jour à viser bimi bo so ba billet ba ibisa bino bokisani eza sika na tambo na oda na kinya maman na jigé na psa yo o ya robeta rena na espace à 3 semaines 3 arena maman et puis na ndimite ko sama solelo et ko sama lemso après ba 50 ans bon ba ko désactiver président fallait ça na taona de putain de merde a ko désactiver ba akina biso wa pela ba visa na biso. À toute personne qui va suivre cette vidéo, ce soir on est là chez vous. Je ne serai pas seule, je suis avec une invitée qui nous revient de quelque part. Avec elle, nous allons nous entretenir. Raison, il y a déplacement naïe, et puis raison, il y a venu naïe. Ah, on a Kinshasa et précisément dans Nana Boudouga TV. Alors, merci beaucoup de nous capter 5 sur 5. Depuis chez vous, le Warrior, bisous, meilleurs vœux à toute ma famille, meilleurs vœux à tous mes fans, meilleurs vœux à tous les fans de Papou, de Fali Poupa, champion, Balobi Yende Yaya, les guides suprêmes. Puisque ce soir, puisque dans ce nouveau numéro, nous parlons avec, je peux dire comment, dans le bon nini. Bon, fallait le bac toute la famille, hein. Donnant le bac l'une de ses sœurs, na le bandingue na andima moto pour na fali ou andima à ses poumonner pour na fali, on l'appelle. Et moi d'abord je l'appelle affectueusement Tata. Tata pourquoi? Parce que c'est la sœur à mon homme. C'est la sœur de mon bel homme. Bakenda ba mata aloba ekenda ezonga. Mais à chaque fois dans kutani nanzela je l'appelais toujours Tata. Nzamba yebara destin to babongo. Nzamba yebara destin. Nzamba yebeke to suka na biso bien na bolingwa famille. Et nga semeki na bango mwasi na bango na benga keka Tata. Na respecta toujours na respecta kaye. Qui s'injura pour les intimes, qui s'injura pour vous, qui s'injura pour tous les warriors. Elle est là, elle est de retour depuis le 4 Nalobaye qui s'injura sera parmi nous bien avant qu'elle soit là. Et ce soir, à côté vite fait. Torosola mingi penzate. Torosala penza ka na kati ya musala na kati ya profession na kati loko yebi ko sala mais toza penza na tamulaité. Alors avec elle nous allons nous entretenir na yebité na pesa e. Bonsoir depuis Kinshasa. Moto afali. Emata. Oyo ya bango. Ekita. Ale moto afali. Emata. Ale oyo ya bango. Maman. Merci beaucoup. Chaud kaka, on a souhaité l'ango heureux anniversaire, pétueux anniversaire, que du bonheur à toi. Janvier Bafana. Ya Mana, ya Omo. Bon anniversaire à toi. Depuis Kinshasa, Medine, RDC 00243. Depuis enseignement dans Catalogue Plus, nous te disons bonsoir Tata, bonsoir Kissinjora. Ouais, bonsoir Maman Bana. Bonsoir Naba Warrior tout. Obalinganga mingi. Merci na bango surtout merci na mon président Fali Poupa DICAP, bonne année nae et puis mon directeur Edi Badiata et puis master patron Tati Chimbulu quoi. Abi leader ngaza ki le 4 et là c'est la patron. En tout cas batunyo so ba boboka ki ese F victime Obimba. Bonsoir na bango bazala malamu na seka nzambe merci. Seka nzambe merci pour tout bitumba munene mutabelité pour maladie des armabé mututu à côté 2024 la bonne santé en tout cas nzambe abatela biso susu bana Fali Poupa bana F victime ba warrior surtout toza malamu to bosana pete omona na bafana mami ketchup moi sur abatela mobali na pour tout monde mobali n'est toujours en bonne santé moi ça joue un grand rôle na katia foyer na katia famille maman nana ketchup. Bonsoir nae wana maman solo na za na F victime na senga bino ka merci ndo lobeza dessin mama nzambe mamno seleka ngano na nzela tutoka koloba na mabete tata ça va nzoka ça va même mon directeur Edi Badiata to kutana partout na sepela ndebo pesa sous confiance ezalaka ba votement mon boye mais ils ont reçu na vie na ngate tozo kola AGK le to komona ba koko nzamba ebeke atana kino tambo atamla ba braza ba côté nyoso partout avec na mois de juillet le 4 na Canada tu as na kota na répétition na F victime na siège na biso
nasengaka nzambe merci parce que manana ezalaki mpe souye nanga naza kolela chaque jour même na baprière nayebisaki mesala be ige ndongisila nalelaka chaque jour fali azalaka ya ngai fali azalaka ya ngai manana fali ayo enata fali pardon nzambe ayokaka manana nzambe atika abane te question kaka natuna mbuta likasu nga mpona kosi ya pasi tozalaki na Brazzaville naosentir fali yanga fona zonga tukutana mbuta likasu tozalaki hotel moko na maroga nayebi te soki mbuta likasu akoki kobosana nayebi si mbuta likasu fali alingaka nga kaka aolanda nga mbuta likasu aolanda nga ayebisi nga fali alinga koma kasi lobelaka afali bien ye nabengi mama janvier toke émission vous avez une assurance il y a réponse en bout ndeni pour koka pe kokoso mais vous avez une conviction ndeni qui a kosi ote buta pas ko c'est rapasi pas ko c'est rapasi na ebe très bien ngaza monde de musique pour yo poko c'est rapasi donc mbuta lobi na o senti mutazo loba na tuni ngam na tuna mbuta keso pona ah ozana fa est-ce que fala linga nga kaka abi nga fala linga koma kasi lobela ka bien et puis les musiciens sont des matins sur Dubaï nazana presque bana longwa ba 15 ans so ba combien d'années nazana Dubaï chaque jour alors bana kaka présalinga ko mingi zonga ko baka mbuteka so bana nga bongo janvier yeyo nazo maman to kesa émission na chaîne ya film na fimbo et pas KNC maman na sipetia na zonga na zongi na ndepe na kocha de man na ngai na bureau na ningi bureau nyoso ba fongwela nga maboko en tout cas nzambe a protéger maman na ketchup surtout ye numéro 1 on a pena ye mo président fallait fcnga bi maman nana ketchup alobi ye kaka azala en tout cas na singi bino surtout kaka merci tala lelo yo et comme ça et comme ça leki tu sens bon non tozo komana tozo komana donc oui courant c'est quoi ça nga pas faire que courant c'est aller tozo komana o betela biso masolo a poto o betela biso masolo a poto ozongi mais na leko zongi so mingi na sima kutu te parce que déjà toi en 2024 ba mfutima ngo bando ya na tongo na pongi na ba message na ba appel au vandika bo changer et bando il en a une forme nini poto o vanda na kutu te en tout cas ba mfutima na ezala kaka na ninga ya biyoka yoka toko to bango souté ya alinga suma solo wana te ngana zada na fali c'est bon déjà c'est bon déjà donc pe que songa ka susté et makamanga nyoso a vie na tsango kana maboko nzambe donc les cas pa ba prière ba délivrance ba aussi ba décision déclaration ngabe na so igendong sila délivrance ngada na 2021 ba sela ba maman la prière donc comment la discipline moko et puis on a moins na poto muto comme muto sali hein muto sali au prouver biso penza que muto sali na otuna yo mais kozongo zongi tango ki mbuta to pesimbo te ba bonane mbuta oui mbuta confirmer pe que non fallait lingaka yo Dubaï yebisaka que non frère no lingaka yo oui 10 ans 13 ans après ça sera un problème notaire tango zongi après c'est mingité alinga kuma kasi parce que tant de ba lo bananga ne ye ya bloka penga te poso lingi no mutu te makamano lingi te na o ngana sala ya mo ba crèche wana mais après ça bloka ngate banda zo numéro na bana RTL banda yo po bloka na vite na ke ka presse mo yo o bloka na vite diate di ba diata a bloka na vite o ya kuna restaurant to zara no même oral te mais o koto lia na yo tonto za kuna na pe kuna na kasavu bote kuna bo keep donc en tout cas dans la séparation on anda kuna nga et puis ça qui soué na za ko le lango chaque jour manana e fallait za nga manana banze mo surtout album tu fallait ça na mokela kanga ka bo donc na yo kid formé c'est tellement mabi non ozo kese na nga ngana ozonga ngana ozonga na obenga bureau mama na souffrir koyoka ba c'est l'amour ba science fiction maman écouteur pesa écouteur maman na souffrir écouteur maman na souffrir na banyoka laisser maman na souffrir surtout de la retenue za ko bomanga maman na zaika so na tshebo ngaza na écouteur maman so na sina tshebo ne maman na zo fali lengi poso ko bisa ko côté na za siko so na bimisi abimi kadia
Alors tata ozongi lisolo kuto arena atanga na yeba na ngote esaite koyeba ki artiste obeta na arena toyeba ki mais koyeba ki artiste ko mema media na arena en tout cas toyeba ite na épargne po yo po yeba ki na onte po mutu pe yeba ite son ebima kite na kozonga na yo tangu baye koyebisa yo pesa passeport pozo kende arena et ça que comment? Ouais, merci maman. On a bien orchestre CCKI. Basu visa 54 visa pour l'ambassade mon côté ba pesa 54 visa. Surtout est-ce que surtout na kilelo basi ba clôturer déjà. Donc on a bien en tout cas biso en janvier to tikali na biso to tikali bato to tikalaki. So na ndeke loko mo présent le benga so na bengi. Ah mutu aza 5 ans, mutu aza 3 ans. You know, c'est l'émission, fali benga, kanga naza na rena, benga, nazaki surpris, na vandika boye, donc, na me benga yaka na passeport, toki ambassade, Schengen. Qu'est-ce que nous on a Schengen? Maman na yeba ki lokola ba ozala ngongo kufinga mutu te za vérité. Na beke bokese na leka et pas wata bakanga passeport et pas mon pa bakanga passeport. Parce qu'on est bakanga on a intention nini. O tika ba passeport pe na quartier, po tika pe na quartier la terre. Passeport kuti yanga moko ndenge za bo voici ba Guinée mo ba nini des services te na ke senga ngona ngakuna voici mona sana gas fabulous o passeport na ngebungi na mo frère donc siko na tika na ngekende siko no kama bokanga passeport na intention ni so tant ba bek senga na Schengen na banga kinga bato na bakanga passeport d'orchestre on a salaki est-ce que ba kombo na nga siko ba yebi yango bien bango ba bi pena bien pour ne ba ba yebi est-ce que ba koti senga makoma bena ba ambassade te tant qu'on a comme boé to sali intervient na to tchétché ba misapi na bimi pepele na tu pas muta Schengen visa c'est bon oh bino c'est bon bino express qui sinjora boko zango pe lobby bokena bino biso de boé mais fala ça bien qui soit bien ici là na pe to ke c'est to ke mani ke to ke biso to to mla j'ai dit mboule beta to so ba 5 ans ba mbulati ngasko tant habité ba visa bino bimi tant biro bengi ngabuluka keloka biro bengi absoluto kotaka ovo arena oyo to raté mama nani tozozwa naneka bien Air France siko to komanda on a billet njoko tali boye visa 5 ans visa 5 ans parce ba ebisinga na musika na bureau njoko yo 5 ans DJ 5 ans DJ Abdou 5 ans balota la capacité à passeport non sur les validité à passeport non donc en tout cas, on a 5 ans, maman a joué à l'aéroport, on a joué pour en tout cas. Pour mériter qu'il y a 5 ans. Surtout, on a mérité. On a mérité. On a mérité 5 ans. On a mérité 5 ans. Et puis, on a suspendu la chance de le reprendre. Kobenga babenga ki obi bureau njora bokende kotika passeport njora lelo eza jour interview empreinte njora visé bimi bo zo ba billet ba yebisa bino bokesani musala to fête ba yebisa bino lo teto baloba eloko to ke fête ba yebisa so to ke fête pour ba billet c'était comme ça so ke ni ka fête maman ma tano ke yemba kuna ba billet c'était comme ki ma mutu netina ba Paris la défense ma mwana mona ba ING kuna kutu billet ata yo soza billet to kota to soza budget yo yebi kuna okota ata yo mama moi sa directeur okota te ba benga biso toke fête ba journaliste to zama ba chroniqueuse bango ba panzaka ka sango makambo ekoleka kuna esaleka bon na biso pe lokwa to ba lobela fali to panza pe sango mama to komona kuna po fête ba bongsa nyoso parce que déjà à un jour to loba il y a fête il y a biso ya fête biso komi lelo biso komi vendredi samedi fête samedi fête donc ce qui est déjà fête donc ma c'est salama déjà ba passion ba billet ba c'est ba salama kamunyo sonné biso incroyable fali pour maman tout bêta ce que le Cameroun est incroyable hein Dominique Litanda dom bonne année on a bengi commando natangi pona okuno bengi commando manana oui bien biso tout tilo batata la fille mana Arnold Schwarzenegger maman a ça la film moko ya libération a ke libéré mwana na ye bakanga kai na ba benga mono kwa ba infiltre ba benga ba ne ba crime kaka quoi ba to bakanga bana ba to batela film ana commando a joa na ye mutu te
akendaka ye moko na kawana bomona filme na tita ngo za commando makamba sala yango sko mamunga na moni na Europe ya fallait kiti na Europe abuke Europe batusu ba mona ngabo ba mona ngo ba mona ko na musika o ba mise tu bazana na Europe nga cheli ba na novembre ou na décembre ate ya chaîne mindele mama kuna ngatali kantene ate kuna ngana tali minde omoninga biso to bela présent na lingala ezaka pona batu na biso ba yoka komite na biso ezaka pona bongo mais kuna mindele na Italie ba olobele aningi c'est Europe ezala ten espace mama les yo sota ba chaîne ba Italie te on ba chaîne ba italien ba suédois ba po ba concept to beti surtout Paris la défense to kotisi bekolo nyonso mukili 5 continents ba koti wana mama nano zalaki komando akiti tango komando kitaka tango kotaka mais sili fallait akangi Europe sili muto oleka ya te rendez-vous na Stade de France et si on a bengé commando akiti ye moko quelle force. Et à en espace, il y a 3 semaines, sécurité. L'espace, il y a 3 semaines. Sécurité, na maman, na mona kitina balibula métro. Pour na otaka poto mena mataka balibula métro te. Maman sko na moni balibu. Mundela sala mokili na se. Maman. Maman, mundele soka zako kufate to bengi nzambe. Mundele soka zako kufate mama to bengi nzambe. Mana koti na ba chalte ona na ba chatle na ba sali bulu ba sareza na kati basket na sobeko na sali bulu mokili zako mama na po pso to ke na métro poto kita mona défense mana na sécurité wana en tout cas eko sala makali sur na artiste mon côté sécurité kitoko tina kati ba métro le quoi président de mtazoya tom sou meeting wana mama yo zakita vous allez na restaurant bon faut le monde ouais Belgique ya énergie hôtel ka présent fala zalaki manana ba cheval ba commando ya bango kuna ba policier ya bango no sécurité donc on a okengela ye ba okengela ye roi roi musique monde donc on ba kende batu ba monde la rafali awa na Congo fallait ça sur ba grandeur wana te yo ne si janvier ko vendre na plateau te na ebiti aza tu sais bon déjà aza sans concurrent na Congo et puis ça incomparable en Afrique en Europe en Océanie en Amérique en Asie non ngas ko no tu nango président fallait comme nanyango au roi pesi sécurité boy donc bosani fallait yo yebaka non tu na o kanga na yebaki o kanga tozana na ye mutu bazo salele Paris de défense mo bimba armée bimi o senti pena que ba pesi pena policier comme ekimi et le président ka salinga oyoka ba militaire o bala ta tâche o ba bima pe tant guerre et le ngesa pour sauter na chaîne ba portugais ba le bena ki portugais ba le bena ki suédois ba le bena ki italien donc biso za ka linga lo ya to lo ba na biso ka po comité la biso pe ba sepelaka te en tout cas congolais nyonso tout musicien nyonso Congo il faut obligatoire va falloir pour tout temps en classe ba bete la fali maboko o asali afongoli bango nzela ya robeta en Europe donc fallait zongi musique na poto fallait na zongi musique congolaise na poto ezongi o alinga tia libaya petit na Patrick Bekamo président ngake mingi nga bisa bomne histoire akoki pe ko beta na Olympia akoki beta na yema mesili nango tina ba Bruxelles beta zaka mais est-ce que yo assure pour batutu ba falité batutu ba na grandeur a falité sommaire tiens maman ko te mususu na o président nga fali est-ce que ba mususu ba beta na yebite maman pour semble que boy mutum so ke beta kuna ba yeli so sel marabne bien te o fallait triquer bon et le père na CP maman ba combattant ne natali 100% en tout cas 90% balembi batika ka moi 10% balembi ba beta biso na ba matonge ba beta biso na ba château rouge ba beta biso be maman na tamboli mutabeti na zate mati ba métro ba RR métro la kiti gare du nord na kiti partout ba RR na mati partout mutabeta mutate kombe sila alors ba re na misato wana
Fallait abeti ba tout le monde ya Londres ba yaki pe ba gote mascotte ba silu ba diata ba yaning tari ba papi qui vous ba yaki tous ça on a parlé de la défense pour na tout ça non synthèse to résumé à nyoso misato ba tout ba outé Londres ba yaki ba tout outé de partout Allemagne Suisse ba Hollande justement ce qu'on a énuméré ba payo ba rene betaki ba tout ba outé kuna ba yaki na la défense na Londres ba tout paye à Bruxelles ba yaki na temps normal mutu pas ko ka ko lembane pour ça un espace ya ba semaine mais aux États-Unis. Il y a tous à parler de la défense, juste comment tous une émission de bandawana à filmer ngana à côté qui y a Londres pe à côté les mamas côté y a c'est parce que les équipes événement comme tu as raté dans la présence fallait surprise à ça qui sur organisation invité tu s'attendais que tu t'es que boya na bangote et là au monter yango peut ça qui sou bien question ngana tuna na ba espace ba semaine bato ba uti na bamboka na nyonso ba koka pe ozela na mboka na bango par exemple bato ya Belgique azela po moloro mama Belgique tenge mama Chantal Masidi akoti ba reine nyonso tozwa kana akoka kozela mais bato balandi fali na ba reine nyonso to na espace ba semaine po ba koko raté événement autre mais ça ba événement mama na yoza mona makambo président a fallu asali heto so zongo biscuit au bout de gabolé et ça événement mutu fa kota na histoire netikana na susa ovo anglais vraiment ovo na su garder de ça événement mutu mona na ko zanga te ça ba histoire o etika laka il faut nyo sona zala ala tekela mabo président fali azala wa zaki azala place wa bina ki bo azala place wa ensemble na zala mais ça événement moko etikali histoire fali atiki histoire la musique africaine et pas que histoire la musique congolaise oh asali oh papa oh pas histoire éthicale mama kanga da chelo talent kecha sika na tambo na oda na Kenya mama na jire na psa yo oh ya robeta rena na espace à 3 semaines 3 arena maman et puis nandimite ko sama solelo e ko sama lemso après ba 50 ans nandimite misel likambo succès likambo banzembo kitoko likambo ngongo kitoko e likambo temps e likambo nini pour on dit mateo katela ba 50 ans maman e likambo non ko tano succès était déjà présent fali ba to bisa droit chemin à ça makambo kitoko tilolo succès ça maman eza likambo non ya ngongo kitoko maman fala zo yema ba amour ba olela uka ngongo donc maman un seul mot zonga na droit chemin oui mais pourquoi na ba fallait l'éviter maman maman fallait le comprendre quand ba tu vas comprendre nga c'est loin na ba yebi mais il y a les loba comprendre ngona formule que c'était on a yeto ba ni mouvement bo ka ke sa pinga CD maman na yoki droit chemin na yoki ba nyoka laisser na yoki ba tante mapata eza komona nga na yoki ba associé na yoki ba kidiafuka maman na bi fallait goué non fallait lengi et mon on ça va mission na TV fallait lengi fallait chaud donc maman voix ya fallait eza voix moko euti e pa ya nzambe eza voix moko non ala ba mélancolique en parlant de sa belle voix en parlant de cet album parce que maman c'est pour maman c'est là nana tout nana bosonate lelo na formule 7 ko ta fallait uti na droit chemin mais puis c'est Mati ce soir maman Mati yonga na bena zonga maman Mati tika boye maman Mati ba maman ba sana na ba maman na ba chant taka na kama kana de la rete mais ba sana ba Marlène ba science fiction ba c'est l'amour ba mo ba Jeff Zandi ba date d'anniversaire ba disqualifié ba je t'aime ba nzembolo kwa ba Marlène Tessa et maman et ma tout le monde travaille hein oh bi Marlène Tessa oh to kuta na choisi ma tête choisi ma tata ye éternité mais alela Marlène mais éternité maman na changa bi meyo na maman na chabi na ebi kena na maman na changa même mboka yo kaka Marlène yo kaka MH en tout cas on sait mboka une fois pe ça présent fali cadeau il faut baksambo faut ça cadeau il faut baksambo ba yembela ina mwasi na ye nzeba nzeba na moi mobali azo expliquer o aninga mwasi ndenge de tata di batata ninga ko maman na cha Marlène que ça maman na cha maman netika mikolo sonere na absana na la mkwana ngo na cha baba réveil na absana parti na lingaka absana peut-être ngaka absana ngara boye maté absana za bénédiction ponanga maman fallait lengi maman fallait go
Abi moi si oza bénédiction pour nga. Maman tika. Alors Barène eleki kitoko Barène a réussite totale avant que to kita na kati Afrique to mona ikandengo to lobake mutu moko te o babutola ke perruque mutu moko te lelaki tito kiti biso nyonso tout obimi pe Bruxelles bo pe batikali Bruxelles ngo anda o boyaki na bango kimia mutu basimbi azate donc côté to féliciter Fally Ipupa félicitations na sepa na défense po to bima makolo nga masala nga kota cha mutu ka yebisu te chef mata à Bruxelles, place à Tchemoutou dans la défense. Nanembile yako zwango, nanenga sundola arène l'équipe la défense et l'équipe monene maman tant tozo bima. Maman. Ce que tu n'as pas malente. Batu bango babi. Fally yo maman sali biso. Biso yaki pona malin. Mais malente ba yemba ngonzela nzela. Tina ba metro. Tina ba metro. Maman Fally lengi. Mais Londres peut te côté été mo ka de ko pour Londres peut ça blague. La UK wana na Angleterre wana c'est pas facile. C'est pas donné à un Congolais à Kenda beta ça la bonne vendredi. Ba pays anglais wana. Et ça ba pays mo musique za vraiment passe. Nga na yebi na mutu na umena na mondo yo musique est vraiment passé mais au présent on a Fally à sali maman ba mettre Blaise be ko bazalaki a filmer lenga ba ya robivo ma display en couleur ya robivo ma display en couleur azalaki wana ya robivo ma display en couleur azalaki wana ba Chanel 7 café au lait bio naturel warrior azalaki wana en tout cas maman arena au fondé qui ndoki mais arena sco pas ma papa aigle pena pas c'est qui tagine na ING papa aigle pena koi pena fandi sco bou maman tu vois wana ndule maman wana ndule parce que bangi na ngebimaki maman libanga arena libanga na okapenda kisinjo na binzambe chasse na swaki sans blague mais félicitations na batutu balandaki na batutu baki to ça la belle fête wana en tout cas ces trois fêtes ont été totales hyper totales et fallait pour batu bazar otonda été parce que même na after ba arena nyos wana to mona ka que batu bazai na balabala batu balanda il fallait encore une fois félicitations pour Fally bilan kitoko makasi to mona ki Kenya to mona ki Kampala to mona ki Afrique bien évidemment avant oyana ba arena et ko chuter na Afrique avant na tout le mambo to kepa na chuter na ngi pa to zaka na kati ya musala déjà ba doit féliciter belé makasi na koma wana mais Fally Ipupa akiti du 20 au 1er na Afrique a bêti 7 productions 7 concerts na différents pays na 5 pays 7 concerts na 12 jours mais maman ça non bonne na ma sœur chérie Clarisse Moyembi ya Gilenga Sebe nsamba protéger on a bana oyamba bien à Paris nanda kuna yo asoma lupango na ya comme on va en France Clarisse Moyembi I love you ma sœur chérie maman na poto bato ki mande bato faut sentir na santa ki on faut sentir que Clarisse Moyembi va yambi sona ba jayen na ba péchanka tout ça qui to ko to so ba cadeau kasolinga na zonga po mema ba on raté au revoir Clarisse Moyembi merci et puis ma grande sœur chérie il y a Élisée Zafouila il y a Zafoui Filas il y a Élisée Zafouila il faut passer la main il faut te pardon sur les qui on a grand sœur nanga mon père nanga Élisée Zafouila bonne année Élisée Zafouila ah bon ça fan na j'ai la godai et j'ai la za biso maman j'ai la za et maman oninga maman j'ai la za to komana 7 oui Eyelio 7 productions du 20 au 1er Fally Ipupa sali na habité 7 productions dans 5 pays. Maman, il y a un moment commando alimbati. Maman, banda musique ya monde et salama. Mukile comme na Google, nous surtout américain ba bêter ça na Google. Mutu monta beta bongo. Mutu monta beta na espace ya une semaine 7 concerts. Maman, ça espace une semaine. Abeti les 23, abeti les 24. Abeti les 28. Na mboka mususu abeti na Côte d'Ivoire. À les 29 la Cotonou sur la canite qui m'a ayo beta na les 30 na Douala maman ayo ko beta les 31 ake suki sana mboko ngoni bandu na fer bandu ya Côte d'Ivoire au mission moko ta Congo ba beta ka mingi na ba capter ba Bijan beta kana ba Douala mais Fally abeta kana ba na ba Bunia ya bunya bene abeta na ba
ba Cameroun ata ba mbanda kala ba bwende na kati ba yebiye ya fali azaka ya nzambe ya ona ebisaka batu bokokete asala vidéo baloba yo ana nyongo zwanga ata ba kisa ngoni nango webona yo zunga amu pepe azaka ya nzambe mama amu pepe ba mona kete yesa mu pepe comment mu pepe luka mu pepe au milieu na kati ya monde ya musique oye musique vraiment toute jeune papa na biso dai na pesi bambo te belé vie na biso oye musique toute jeune oui mobile nao te papa za père aza koto voilà donc non chité maman na bando loba que au milieu na kati ya monde ya musique toyebi ba musicien na biso tout ba congolais ba fanatique na bango bazwa bazala kaka ba congolais na biso to ya Brazzaville to monate artiste congolais azala na fanatique moko ya béninois ya ougandais yango mama kiba kinga sala ki kutu to benga émission maman mais to mona lelo ba warrior baza partout yango président fa lobelo moko toza partout ba mexicain na moni ba suédois ba sénégalais afrique mobimba po na France mingi ba Maghreb on a basé belé o ba marocain ba algérien mama tomata taxi moko ngai na leki na passage mukendi ba tutaki de longues jambes jeep na e ba tutaki ngona sima fait que kotika on a garage mo ba tele mo munda sika sto bita photo za taxi Bolt Citigo na kangi la so yana ko mona poto ah oui maman ko mona poto oui omelette maman quand tu voudras to moni ngaka so na bi na bureau na beta tourna pa e komi ka nga te ko ça fait l'idée non te maman to ko taxi malgré mo algérien ko maman botanga sana tozo ke ne Bruxelles bakaro tozo kawana jora même so sénégalais tout le monde a un téléphone à bandi le convoiturage yango wana maman eza epesa mina mutu nyonso te monde atie bayeba yo mama fali azaka ya nzambe étoile babota makanango epe tola mutu bakanga yango te tobota mwana mokili to ande monte donc eza étoile na ye et puis eza ngenge mutu tokola to ba makamo elandaka na landa balbo ma président fali kato ba ntala ta azo banga champion d'Afrique. Chef à télé, I love you. Champion d'Afrique, Madrooms, Ambassi Bourgeois. Donc, maman. Champion d'Afrique et des Caraïbes. Donc, le loma loba tout fallait loba sur sa vie et comme ça. Maman, voilà, il court dans notre koufa. Maman a raté belé. Fallait que ça n'attende ça, maman doit se mettre. Habite au tambour le monde, tiens, on sait la maman la musique. Il m'a dit fallait. Maman a doit se mettre. Taninga balo di musique na mikolo ayembi poeka abitozo kendenga na okanga bango mutu faut ça déterminer na vie akanga bango bat baseka biso mama ba français moko boye mama ba rap lelo musique wana wasala wana kala na wasala wana ya mutu moni ememi epesiye ba fantiki tout ba yé mama biso ba concert na biso on a coach tout biso la génération nyonso bana 14 bakoti bana 9 bakoti bana 8 bakoti bana princesse muketu bakoti ba sœur loka biso bakoti ba mama bakoti aparka moi ba koko balep na trotter pona malili yona lo ba le mona lo bana mama fali a commando moni commando force wana yona binzama pese makasi tanga bimi na Afrique mama yebsa na Afrique na sa mama boy bana musique africaine banda ba musique monde banda nanya ya to tena nous 23 le 4 et 24 longole to tisco abete le 25 abete le 26 le 27 maman tira mais oui quelqu'un dengo lobi au rataki pe mais moi si j'ai bonne mémoire non c'est rappelé na 2019 fallait pour pas ça la tournée mon roboé oui ezaki avant Covid na 2019 ou 21 2019 na Canada États-Unis bakenda Canada ba côté États-Unis bazali na Amérique fallait pour pas beta ba production ba mercredi ba silisi mercredi ba ke état mususu au monde tout hein ba beti jeudi ba beti donc commande na ko landela bino vous avez envier biso makasi maman on a monté ma passe bi ngwa sukani président fallait landanga na ta lunette noire tokuta na Guinée maman nzamba bosala makambo yo koto nzamba ko sarate nzambe merci pour na lelaka maman
nazwaka kipa sikoyo tunanga nini ntango tokoti mpo tozalaki en vieux prestation non wanga naza na orchestre nango nazalaki tokoti bango bakomela liboso biso quartier te toye na nsima yango sikoyo président avandi atie linete ya noire mpo aza obligé fa tala biso tokoti na porte atie boye namoni mpe nga mpe linete biso totuna ye déjà avant tokota biso tu okoki baseko tazala batenaki ebeta matolo na nga azwa mpe mayoka lisolo te batutu batu aza okoki basa wana motu na nga na ozwa edi bati ataza wana mama zai mpe président fali awatala nga songa linene wana motema azoba mwasi aluka nini mama nga mpe eloko nini nga mpe nana osala président fali yana kende mama siko naobanga besenga nde te mama kameleke na aéroport mama na banga besenga nde na nga na kende nga mpa na kende ko la suspension ra wana ti yo ina bato misusu mama siko besenga nde kamza besenga nde mpe makameleke na aéroport nzabi besenga nde oyo masala ngai balondo yo tulanga mama nalela nini vie Rocky Blanchard asoye na directeur di badiata aswa na président fali akabele mbongo matolo tobenga matolo vie Rocky Blanchard mama kende azwa alara aya boye tala bayero azoganga wana fali ya ngai fali boye Rocky Blanchard nga na yabi nga mpe mwana kende ya te nga siko na felika na nsima yavai na business class mama ntango bakitaka mpo bango babe bakita na Pointe Noire baza na concept so tokita Kinshasa mama nana kende ezokese na ngai te nosala nini afali wana te namoni epe na bo ezokese na ngai te nini yango wakapesenga nde mpe likambo nini mama poseka naza mpe na passeport nanga mama nazongi nasambela nzambe ayoka mama soso na nzambe même na ndako ayoka nzambe oyoka yo pour preuve nyonso tofali aloba déclara nzambe ayoka nzambe azosalela ye baloba ye ke tatola parce que le pouvoir de la langue eza na le pouvoir eza na monoko na yo na langue na yo moko kobonga na yo to kobeba na yo yo moko oza maître ya vie na yo il faut tout le temps kotatolaka tata to okita show lelo fali pupa bilan na ye hyper positif moto oboya za te meilleur artiste africain meilleur artiste 2023 on a meilleur artiste non francophone y artiste hein? to moni yango to ki ba témoignage ba Keblak ba témoignage ba Youssou ba témoignage ba oloba nini Afrique est placée ba pays tout bana ba artiste na bango mais fali pupa sali marambo ba koto sala te félicitations na bands na yo félicitations na ba danseuse na Chimel Follow et puis une équipe na mobimba félicitations na ouais tata babeti awa babeti bana force yango na sengi nzambe 2024 makambo so ebele bapesa ba message nyonso ba grand frère na ba Félix Télévision bango to bazala na Fox ba Dubai ba Aimé bazala na Fox en tout cas et ça la bien yana ngana lingara mingi mbuta lombi kana Château Rouge na tolia ka pa mbuta lombi suka na restaurant suka na place à revoir na Château Rouge et c'est pas mbuta lombi wana araye mo numéro 1 ya Château Rouge et puis agence ya Sire kwa Diesola na habité en tout cas na habité Diesola na habité agence ya Diesola na habité ya eko mara rapide maman rapide et puis eloko bungate et puis ma sœur chérie sur na Château Rouge wana Gladys Mbala Lafayette eloko nyoso za ngo besoin okolia voilà ya Congo to benga biloko lingala sur la Gladys Mbala ba komango Lafayette Exo Gladys Exo yepe susu en agence na wana tokos na tokos fali gu fali lengi fali chocolat fali gu fali lengi fali chocolat ya kindu papito kindu di de piolani na champigny au capitaux ensemble tata na olingana moi c'est bala fali lengi fali voix kitoko fali musique kitoko makamno su kitoko kolata kitoko démarche na et puis petit fali succès hein muto bana petit fali azate fallait façonner na bitala avec tout son cœur, avec tout son âme, à façonner sans jalousie. Tu es baboya. Basé longi moko te muso zara, boy longi moko, moi ça va, soit comme yo ami balé. Mais atel ka moi na oti boende de Paris. Petit fali na habité. Lemsu après présent fa na Congo zaye hein. Pour ngala tamboni mindele baso belela ye. Nana ba image na ko pesa. Donc petit fali akeli bossa ça ki hein. Donc ça dit pas présent fali à façonner. Donc fallait pour passer na ba bénédiction na ba côté nyonso tout na ba famille nyonso tout et ya tendeni ba bénédiction yonga na zoloba wa tout monde ma bé partout te non parce que fallait pour patana likambo asala ki ya kopesa ba visa c'est un ange de bonheur ange eloko ya sali déjà bola mo c'est compté
na compte na ye et pas ya nzambe. Fallait que Dieu te bénisse. Tata, tu as félicité. Boke poto, makele le bimi ya ba façon tout. Pour fallait même magi basala nzambe te, même magi de ba youtubeur, na ba youtubers. Fallait peut-être même magi batu. Asa c'est bon délivrance c'était. Mutu na mutu yaki na esprit na ye. Mutu aibi pe motema mutu te. Voilà, fallait pe bi motema mutu te. Aibi peut-être que les lors aux adatom sont victimes, ya marambu nyo surtout oyo ezole kabo. Dieu de grâce et sous kaka na communauté. Mais tata batu ba yoki o te. Or so to bitolo ba vérité au tout kama kipe. Déjà na nous to beta kata au voter. Car à kokoma bokomi to mona kipe be mission c'est maintenant mo rasela ki o tout kama kipe mais o yakite ti o yepete ta to changer ton deni maman naza mutu tant on a comme en Europe natali ba chaîne na mindelende ndenge bazolakisa présent fali na ba TV nde ba sele ba promotion nde ba lobela ye natali ki ma delim sur na Hollande te wa to mo en Afrique wana eza wana respecter été donc amoni to ko zonga te manike c'est ma belle-sœur au monde était dans l'année l'année si non moi si non donc en tout cas naza suna babuso banate et puis ngana ben au fingate bat balinganga na pona finga mutu te YouTube mutu comme si biso er mona zo bate mutu lo bolem so zongisi en tout cas na na tana tenga lo baka vérité biso ba janvier to baka vérité j'avais ba fan na pese mbote et puis Shadrach akanga mignon et puis tozana pulu ba mona okota pulu Samuel mo pona présent fallait ça moi bien en tout cas maman même quel les sonné bando salope non deni ils ont ça bien tes gens respecter l'artiste na biso vraiment ça respecter biso to makambo koloba e belé na F victime na mon équipe Manique asaka na biso te il pas que ne ka tane ba concert donc na so nga ba no mena ba makambo wana oh boy fala linga biso te linga ka ba tuté nga niveau présent bo manga na motema na alors le comment maman ils ont continué kaka conseil au copé ça parce que batunyo so ba supportant côté maman obinga na loba boy ils sont les seuls artistes congolais tout ba comité mama be ba ko supporter gloire merci beaucoup gloire ya falité mama biso to finga makamona mama na ketchup et di ba dia ta directeur na biso afinga maka aleka na TVT biso to yaka kaka lem susu ko défendre so mona gela o ba trop gela finga ka ba dusko bazo posane ba petana misusu ba finga ka biso ba finga ka geli kutu alobane kaka aye alobi a soldat yonga na psaki ba warrior likama je pona mona ebe ba komana nga mona loka ba sa ba warrior te po warrior pena o za warrior akobo ya gel shoté mais mona ba sele gel ba vidéo oui parce que ma lobby bon en fait so ya bandara te ya carré cadré mais ba lobby ko beta pe cara pour l'image de Fali pour pas déjà azana tout monde azara salité ya zo salir pour soutenir présent biso batalingala omoni na so lelo maman ba français maman ko lingala na kena belge na mati taxi belge mundela zo balingala ba portugais ba balingala na bangola ba ivoirien ba balingala il faut surtout ko défendre ba ko moko ko sala ko diminuer présent biso te donc biso za na pona ko défendre ba to ba yoka moto aloba ki boto eto expliquer pe eza ngwana ninga mabete mais eloko no saba wario pona neti mwana biso GL show so ba yoki kamne ba pesa ke moi conseil pour toi ba tout pour nga pona ki ba conseil trop na changer ba conseil pe 50 ans na komaki ba pesa na groupe mutu tout calme boeli oba njora bino tu boyena ba journaliste ba chroniqueur boyeli makamu ya Fali boyeli lote ya mo makamu so esami surtout kitoko donc ngana osanga ka ba warrior o eleka ki bani bisagel pona ngai bazo gel faza na biso alinga Fali ya solo mama mwana za maela ana misu amwana maela ana misu amona mama yimta mona kiti toke ba vérité mama na aigle na été maman na aigle na été mais so za miso omona yeba pe uzana stratégie na diplomatie et le kazanga siko alokanga na nem tabakana liboso mama mutema moto siko malembe shosho te obi kombone jeli nini il faut longolango chaud kasi asa muto ba shosho siko il faut longolango po ana mutu atang classe bien amayele ako défendre biso bien ayebo loba donc
tous années wana donc Warrior so c'est pété bon ami tu peux Warrior ba départager on a ça ko senga ba Warrior boza derrière Papou ba Warrior boza ya Kisinjo raté ba Warrior boza ya ngate ba Warrior boza ya choté ba Warrior boza ya Lexité ba Warrior boza ya Edi ba dia tate ba Warrior boza ya Fali boza la focus na makambo ya Fali ba Warrior ka ekomi o mati miniature o lobby ba Warrior boza la derrière Fali fanatique nyo surtout à défendre Fali na façon ne alingi alors c'est difficile et compliqué il y a ko gérer bateau yo bokolité bateau yo pesi éducation te gérer bango ndeni c'est très compliqué na sepe na ngote ba Warrior ba se so ba vidéo tozé lo côté bango pe ba ko sala bango pe ba ko loba omoni biso vena monde ya musique surtout nga Kisinjora bango ba vana ba orchestre belete biso to yeba kati o loba nini so ba lobi boye nga na biki mutana so to beti boye na vana orchestre na yebi na zo bango boye ozo ko prend bitu musique biso to yebi biso to yebi ba misenyo sa Kongo ba telemeli Fali na zo so ba komi mitema mabe mo lokola lion to so moto ba komi mitema mabe Fali sa album na mama bokela mutu mbwakela te yo ba jela renta abaka mutu mbwakela te ba science fiction ba bakalos ba nzema vie nga choisi matata ba éternité ba disqualifier ba nzema ya ba jasima akakela mutu te mais bango lokola ba ko sa musique te maman et comme que bango ba Fali ba pekisi mutu te asa musique bien ba parolier ba se belé Luka nzembo leki de la renta Luka osala mais Luka tobota maman likamso zaka tobota mama yele mon côté mutu so zaneka chanteur mutu so zaneka musicien mais bo commencer moté bo sa vocal te siko présent Fali na ebisio manana a dribbler en chant obi ko dribbler parce que nga ta mama football donc na chaba dribbler mama o so fi na dribbler vraiment aucun espèce moko mapata eza komonanga mapata heyebinga ado a dribbler yebi ke donc muta dribbler donc a dribbler kana champ ba jewana ya champ musu ba bien monter ozo comment chéri fini kanga liputa mama masusute hata ba baleki ona bote sia a dribbler sia ngana sakuna te dribbler te mutu so ebo dribbler na champ te ballon yembaka tout droit bana bana première tout droit Kikole, Maluko, qui a joué. Mais pour tripler, parce que présent Fali a triplé en chant. Moi, je suis un kakayo, ataba, balé, surtout sia, ngana sa konate. Maman la triplé, musa moto sango, et bon maranga tonto se, sia, ngana sa konate. Maman la triplé, parce que ba triplé c'est ba malin, c'est ça triplé c'est la formule c'est le meilleur album 10 ans ton longue ça. Mal accompagné. La tuni bo. Tango album ebimi eteli solo. Rodrigue Matende le prix Nobel de la joie yoka. Astrid Ndebele ele na mbongi. Ko njora 10 ans. Alinga te, ayi bolingo te. Mais na ba 3 koko na ndako. Tu m'as accompagné, bazo kanini est-ce que bana pour bolingo te? Bana ba. So maman, on veut pas mourir. Bakoko ba okanga. Maman koko koko. Sans comprendre. Mais pe mo bana filmer na tia kana mususu pardon. Yango commando asala film wana film moko te leki yango. Ata ba Rambo basala ba film pour na monde mutalaki commando ati ba Rambo tu balala. Ba film bango te ma shooter. Mais film commando wana na ba koko ba kotala ka yango. Ce que tata 2024 autour ba que Fali déjà ça bêtait le premier et ça fongola ki yango bino si bo bandaki leader no sa bandaki bandundu ya Côte d'Ivoire. Fali a déjà na calendrier 2024 et puis grave a déjà na calendrier 2025 to chute na Nouana mais c'est grave ça. Musala kitoko. Stade de France 2025. Personne date te. Personne date te, personne mois mais c'est confirmé en 2025. En tout cas, nga no saka nzama pese force. Pour na sola kina directeur di badiaka abi ba contre zo ya kaka. Ba pese ba musicien mususuko ba contre zo ya kaka. Na former secho. Na ibité to kubisa album to bisate. Mais le kola to kende 2025 to kende Stade de France. Alphabet avant moi bilomo we sara bango bien. Moi bilomo boy. To moni pe sous manager anglophone pembeni ya Fali mais likama ninyo fala zulu kila bato. On a quoi problème? Wana penako manager wana ta on a mona bi oyo et si les Africains tu balali c'est grave. C'est grave.
amaele ana mutua mama ngana vana fali yo vana fali neso musicien Congo na tête ko fali ade amaile klasa vina très visionnaire vision moko mama ebisanga na munango na musika na kama ka ah ya Jean-Jacques Panyabouga à Genève I love you yaya na ilo fort voilà alors tata yo zongi otiki ba confrère non de nini otiki bande kondeni kuna bokende po bozonga bilonyo ensemble ou mutonto na date na e excuse maman tant to komi le 7 babengi sur na bureau le 7 décembre babi munyo surtout après ça date na e azonga na janvier to pesa donc mutu na mutu ndenga lingi pesa date batuna ka mutu alingi batuna biso na mona ka vadi bandi le 4 ngana beno zonga jamona vadi le 4 nani aloba le 2 Mumbaya j'ai la belle le 20 Alexis pas mutu abani le 29 mutu apesa ka date na e mais mama comme le 4 tant to ko ba le 30 na mo benga ba vadi nde Mumbaya nde tuta Mumbaya na mutalomi tenjora nga pusi février mama pote zelenge donc zonga bofoza na bolingo pe mama pote zelenge nena kende pote ngala tano pote zelenge mais ko zonga boye foza na bolingo oh balabaki bako désactiver président fallait ça na taona te putain de merde ako désactiver ba akena biso wapi na ba visa na biso akena ngo wapi ngabi fallait désactiver visa na keki tsa bon loka bana bana poto bakosa batu oboka ngunda yo mi sepese kotaki nditi ngabo na 5 ans nganya nazabe ko mama so na benga ta yo ngako no be aka biro ozubier et puis sans oublier na opesa na mbote na mon grand frère propre Jimmy Bela au patron en tout cas Jimmy Bela on nzamba protéger yo nzamba batela o Vicky Lodge boîte sili na kikole wana na hebite quoi kikole comme paradis quoi Jimmy Bela au patron nanenga mabete wa napesa budu samba garçon de chance bambote belé napesa mon ami Deka Didi Mwenga bambote belé napesi bato nyonso ba ko tala ngai na sepeli o to mona na ba Paris ba ope to mona te to mona le 17 ou le 20 to que zo orchestre na aéroport mais na kinyo mpo yambami surcharge o comme surcharge mama tunani bolukelo so ba problème te mama nena za na 7 valise bato ba komi na 7 valise à pamba ya tayi na yo pe na tayi na ngate na yaki na ngopo na bika na na moki ngana ta 44 45 mais na ina baketsa ba 42 ba 40 mama 7 valise nyoso po bato ba oya kaka mama bato ba oya kaka te même si bazela poza na 5 ans ba voyage zebele 5 ans bozela mama bato ba oya kaka net masala nga kota pulu ye ajuka non chapeau ah ye ajuka chapeau nano ye ajuka non chapeau ajuka chapeau ya za pulu lelo déguisé te azaka normal ça n'est pas présent fallait on a grand prêté que beaucoup de 5 ans prêté donc on a wario donc pour n'avoir pas été artiste comédien pulu remplaçant voilà c'est ça pour na grand prêté aigle il français le mot nous amène aigle oh bonsoir via partout tellement n'est bon si musique ya ko fallait comme si musique passe musique comme passe fallait pas sur la vie nous aurons c'est ça mon tembesi ala la prise yo la tembe no moi nzora faut suka kabo moi si on comprendre c'est solo c'est pas non moi ni fanya ngopé sur la vie petit petit famille viens ngopé pour mais c'est ma soudi vie gocha bilele vie ngopé pour on s'amène na mona tabwende ya Paris merci bien sur la monnaie tabwende à Paris et on salanga bien merci na directeur na biso Edi Badiatalos merci na maman na biso Boduga maman nanga loba pona ngopo sani o ba remercier magaga zela pardon ekimanga maman na komaki Edi Badiata mon directeur mon vieux message na bine félicitations na musala osali apemite asali grand boulot asali mama na boulot yone ça va équipe a failli travailler équipe mobimba basali mama na boulot ba Cyprien Njolo Cyprien Njolo takata na ki na Afrique
nzoka na katani nzoka de travailler trop en Angleterre ING sala boye kende boye na fete na bana anzoka katana ki akatana ki mais ba faire gagner la merveille ba Manon maman balondo besengande surtout balando balondo bando azaka wana azaka contrôle talaka bien bando mukile baby balingi bisote kaka mamanga na poto navangi pas petit sœur boîte na côté ka moko na brise pour na bikaza yanga les grands mambo obiso to côté na matongi wana et pas ya madame mambo suka na boîte yaka moko batu bazaka na kana matongi en tout cas maman Nzamba la président Fali moi annoncé en 2024 ouais ils appellent dernier message ba PC force quoi ngani ndeka santé na sengeli ka santé makasi et puis na komela ki président ngana koma ka plein fois c'est présent pardon zota repos na janvier parce que mais vous bangi la président trop attends la médecin checker à tout moment non hein vous bangi la trop Astrid yende ba bangi la Fali trop okota mwana médecin mais présent joyeux Noël Nzamba batela yo santé malamu musala makaso zo sala présent janvier s'il te plaît joani ni tanga janvier s'il te plaît zo ata repos muke bisous merci OK na Noël na esaki présent ata repos na mawa siko autant ba ko yebsanga a médecin a contrôler nzoto wana yo ko tebsenga te ba ko benga na Cyprien Anjolo njora comme présent nini présent ke susu boye o sa suba boye ba docteur ndele bazana ba tala nzoto oui parce que on doit dire vrai ba déplacement na bango vraiment ils que tant ba beti Côte d'Ivoire le 23 le 24 tant le 28 ba bandi au tourner deuxième pays que bobimi Benin Cotonou bo beti bo silisi bo pemite bo sunzela bo ke douala et là nous avons un conseil à stade oui et ça ba conseil mon côté il y a restaurant moi restaurant mais zango mukia rien bastade yango non ba bouger penza mingi ce n'est pas facile fallait pour pas matara avion te pour ne lengi avion pour ne lengi mon mboka ba paya amatara jet te pour ne lengi jet pour ne lengi bloc jet il a tout parce que déjà aza na niveau mususu mais botsaka mingi na ba prière ce n'est pas facile bobimi Sénégal bocho beta faut beta so na pourquoi na faire que na Côte d'Ivoire simbanzela so bo pemi repotom sou il y a 2 heures du temps ce n'est pas facile mais en tout cas calmez-vous rassurez-vous le warrior le fanatique les amoureux de la bonne musique vous qui aimez Fali Poupa que Fali Poupa ndenga zarana azalana équipe na ye ndenga zarana ba aimer ndenga zarana ba caméraman ndenga zarana médecin na ye donc ces côtés là vous avez aussi raison mais en tout cas soyez apaisés to comme pena suka soyez apaisés to comme na suka. Mais merci maman, merci Chadra Kakanga, il a pesi mbotelanga na mon ami Simon Ikamba, petit béton. Boya nyongo quoi. Azana ONG naye, SBL naye, Siri Nzamba protégé, m'a ramené qui est liboso. Ikamba, Simon Nzamba protégé yo, ah tu sais pas maman boduga catalogue plus enseignement la semaine on va santé parce que ma camboza merci Shadrach ma camboza parce que choula ya benga robeta le 16 toza ba tutu basala en tout cas ba tutu boza ezaka place abunga te et chopi kanda andi yango na place wera za répéter et ça on a kaka na makadam à face ya station on est na Éthiopie na kwa na Kasavubu choula ya kozala a on a biso le 16 tozo bina so pour ngo sima micro possible za bo karaoke kaka yo moko sima micro zala wana en tout cas merci na maman merci na batutu masananga Flavie Panda ambenga ina kata Paris Flavie merci et puis ma sœur chérie Téchandombe la sexy à son mélange montre 500 €. Et puis merci na JBL Balotelli congolais à Nalela au fort. Deka Didi Mouenga mon ami. Merci bateau tout était signe na bateau tout bokimi nga na poto na regete ka mena linga bino milam su poto mbala sima bozanga ki. Voilà.
Alors, botali biso vraiment de partout. Merci, ça en est fini. Tolinga to yamba tata, to sali minute to sali parce que alinga musana e. Poto yokane ke to betango dada, mais to komi na minute parce que alinga musana e. Alors photo kata po bino botali biso bo partager, bo commenter. Merci à tous les warriors de partout. Merci beaucoup d'être là pour Fally Ipupa. Soutenez Fally Ipupa. Oui, nebe ke ya yo e ya. Maman. Wana masalangati. Honorable Soule Kauka. Pas Zouzou. Il va voter qui est déjà. Tous les Arabes annoncé. La première tour, ça les cas qui va voter Makassi. Et puis, élection de Kina Congo, c'est la première fois mon élection de Kamoboulé, ça a été parce que le président Fati va voter. Bientôt, il va voter. Et donc, on a annoncé encore le président Fati en tant que peuple congolais. Zoumé Tata Zolo Bela, papa Mokonzambo. Papa Mokonzambo, Biso Batu te voter. Président, Nzele Zatina Kitasa. Président, Natambo Nena Lela, Nabakabambar, Kitasa Nzela Ezate, Makadam Ezate, Ville Nzela Ezate. Président Manda Oyo Bandana, Président, pardon, Président Fati. Bakasa Ekoufa, na manda Ocho Leka, 18 ans, Kasa Babong Sarate. Na manda na yo, Kasa Ebungite. Président, l'emsou n'a dit que aux sala, bamakale, bakadame koti, maman se koti. Président, telle est son ville qui tient ça. Des tozo tambola, bakwa rouge koufa. Les arasou banzate, bakote baki, hôpital ya kwa rouge, ba nyo se koufa, nzela ezate, ba masina, banzate kota na bakati, ba seko papa. Telle est son nzela qui tient ça ndi makambo, pour biloko kota bien, pour ba tubazala bien, papa senga nzela. Papa Nzela ezate na ville ya Kinshasa, Nzela ezate ville ya Kinshasa par président Fati bandana yango président pardon ville momo iba venir tous dans la ville na basamba comment que za ba Pepsi na ba Simane za ba makadama kitoko ba kota ba ina ba makadama ezalaka na ba kota ba son frère partout ville papa makadama sur président Fati mando biso ba to pesi yo ngana banino banapso na banzela. Merci beaucoup, le message est passé parce que papa m'a conduit aujourd'hui opportunité au Senga photo Senga et papa bilo mi baleka na Senga courant na mai babiso yo to sili si ba chômage na mboka oyo na engagé à plus de 12 personnels mais bo travail tous les jours to sem na groupe tande to ka street ezana moyen ko fongola te parce que groupe comme na niveau ba kave kiti parce que groupe ça ba congélateur groupe comment remplacer Snell yango de ça ça ba split surtout groupe supporter les sauter papa courant kokitaka na njili we mo lilion de zamba hors capital courant na mai oza bien mais bato ba travailler na yo ba jeune bien baza en tout cas tu l'as biso ba jeune bien to komi na souka merci Mano Lubaki Lubaksa gros bisous bonne année à toi bonne année à Madina Jobonge et Jiki Tengue Fefe go la merveille Cyprien Nzolo gagné bango Fefe go la merveille tolobi Irène tolobi B50 balondo ma alors Edi Badia ta belle mais par Zouzou sous le Kauka en tout cas to ebike au sauvandi de na ngwende na yo papa bato mitema bonde to linga oncle Blaise Nselema je pense également toi oncle Blaise Nselema olinga mobali no ebike directeur za bo hein gunanga te nyonso ne ona linga na vie directeur bo so kitoko na mundu na ye propre binga c'était moi la bonne fille obiki to banda ko répéter na parler na bango biso to banda est victime na ma campagne na wana kutu ba onde ba lo sikela biso moi président mbinza bokoti to koti mbinza musique betaka na biso kartiana on peut dire pas bimi bonbo eko ni nango ba ma campagne boka musique te to banda ko répéter ba nini et pas na bango mama to souffrir mama tika batika ngambalo bobo bango onjora kima Jora Vandalibela tata njoyeyo en tout cas maître Armand avocat tungisanga lo maître mama Maître Armand, manana niniko, te bolongola no bouton ko, ngabi bouton te, tan atan, te kokoka. Ba be kenga mutu esala raté. Na olongwa nga ya batika nga maboy. Maître comprendre qui? C'est ça. Ya Marie-Paul Mokuba mon sang, gros bisous. Na Papingi Mimichuri, merci na Belele na Mbongi, Nana Ipupa de Cosmuko comme mon double beau. De Cosmuko ko yanga. Mon double beau, Tata Flo Mangenda. Merci beaucoup na Gucci de Bruxelles. Dinationalati. Nous avons sommet 4 manettes à cher. Rita Vindu MG, Kilo à Liège. Et à Louis Vuitton, maman na koti ba maison Louis Vuitton.
porte-monnaie bani na 1200 €. Bon, d'accord. Voilà, alors, Botali Bisso, vraiment de partout, toi, enseignement 193, 193, merci beaucoup. Na Dominique Litanda Dom, Motema Vanessa Batousse, merci beaucoup. Na Rodrigue Matin de les prix Nobel de la joie. Boss Lady Bibiche de Kampala, Boss Lady, merci beaucoup. Trésor Ité, le Moukilangando, beau-frère propre, merci beaucoup. Yannick Tari, Silou Badia, ta papi qui vous tolobike. Fali pour 2024, Londres, Zelae, Soussou, Belgique, Zelae, Hollande, Zelae, Suisse, hein, Zelae, donc, Bozad, Botem, sont de partout, déjà, t'as assez de minutes, hein, picture Douglas, donc, vraiment, photo kata awa, tolobike, Jean Simain, si Forza Italia, Braddock de Sarcelles, RJ, bonne fête, bon mariage, c'est que, à toi, c'est que, merci beaucoup, Junior, c'est que, merci beaucoup, na Balmous, partenaire, on est ensemble, to komi penza na souk alors to lobi ke to zwa tata njora na prochain numéro to rozwa en tout cas poto sur la rama solo fali parce que biso focus ezara ma solo fali Mimi Chikeva 1000 chèques jamais de chèque maman président Mimi Chikeva maman présidente ya ba warrior il faut ça la wana mbala simana mona wa ma copine privée merci et puis fais RDC fais RDC Compresseur Lorette, bango tout en tout cas tu peux suivre nos gros bisous. Dominique Litanda Dom, Vanessa Batousse, merci Rodrigue Matende, on est ensemble, bye.